yo yulu matondo yo gigolo nyama omondo ngo finginga na ekolakisa yo ke nga na leki yo na esprit wa gigolo mo pamba garçon mo alenga na ba 20 euros na ba 50 euros oyoki na ekolakisa ke oza eloko to tikala eloko to yo na landaka na bula yulu matondo na bula joueur maintenant on a comme na pe ko gigolo pena donc garçon mo abuli sarana e yango siko na ngi na yebisa yo o mondo go finginga eza pona lapisa yo oyeba ke mwasi aza mama oza na bandeko basi mwasi ba manka ke ba finga surtout mutu azio na pasi akutwa ne lokote yo lunga muna sala na Bruxelles ozala ka sona lokote basi baza monote na kutwa na voiture na wana kimbambala wana oyeza kisoko tambola ngamo kuna obenga ngo ye wana na oseka ngo mona bi garçon nyo voiture a soni boy yo ngana defisa ba mbongo na ngi delete omoni nana ba preuve tout ya ba virement o nga na sale la oyulu o defanga mbongo na pesa na mbongo ono soma na voiture o tambola na ngwana yo sanga ndi o tambola na voiture o ta ndo lingo za kana voiture na kama be wana déjà 10 000 na ngana o ekota na compte mbongo a voiture na yo wana na o zelo zongisela ngango sa compte ba mbongo na nga tu o defi na sima exactement belo so na bena on calculer na o ko kangisa montant ngote oyoki nazana ba preuve tout ya ba virement on a salé la yo gigolo oyo na ozela otokelinga no na justice na olakiso moni mbongo nanga nakenda musala na lala rate nakenda butu nakenda moi nazora mbongo nanga yo kanisa ke osaka nanga pour loke ofinga yo garçon na lokota ne lokota zati ne lamba na tete na ba feti si pando kima ba feti le loko motie nanga munoko pour moi na sokolo ozi voiture na signer le contrat ya ndaku oyo ngamu na signer contrat wana na pesa ba fiche de paie nanga na futa garantie na loyer en cours pour zala ne lokote ozala ne lokote siko na ye ponga pe muna miblanda ku oyo nga muna somba télé na somba micro-ondes na somba basani o nyonso ko banda na lutu tina ba kombo kutu nga muna somba ngo yudi yo somba lo te poza nuka garçon piaka jeune moko piaka zala ne lokote poza na 20 euros faki la moi si garçon mo abuli saka siko na ela kisoke omoninga yumo mona ndaku na biloko na ndeza ne miblanda ku ngati siko biloko na ezo ango neko récupérer biloko na ngai dans la télé mbetu na mutu na sombango yango mena kacha ngo mike pona na facture complexe nyama batu nyoso ba leki oza na lokote wana lokote ndengo za bongo complexe oza na kaso moni muninga sombi eloko okomo lenga olanda baninga ko somba okao kinda kosomba nyama omoni ona salio si pina eda wasala omoni oyo zungisela motema mabendo kinyama omoni yo oko soko kande otaki na mutu no olianga toko ilaka mwasi no wana ozuluka de obando oliai déjà o déjà tiré da sauce na meso ozuluka no oliai oko lianga te ndo kinyama omoni tamba kinzamba lala atnepse ka nzambe na binzambe mutu azo combattre ngefo bimise oza ndokyo nyama de moi servitude oyaka na vie na ponga na sale la kona sala mbona pe marate tous les jours tinda ngala kina musala pona yela ko mbongo lelo ko molo banango finga nanga omoni kandelo bako bomanga yulu so meki mutu obeta o Emmanuel mwana nga mibale mutu ko betela nga ko bukela nga o minu Emmanuel mutu ko beta ko buke o minu donc na récupérer biloko na nyo surtout ona sombela yo ona sombaki na ndako o ya woluwe na ozela yo pe na dossier ya mwana wana o ya adoption wana o déclaraki wana na juda ya courrier ya commune ya Bran na décourrier o mbila tiki pona mwana na soko dinga no toke na tribunal papa za makasi ponga na za clean na Belgique yo ndongo za bongo garçon joueur mo be mutu mayuya na joueur soit disant entre guillemets na star amboka na mbongo be mutana mbongo be déclarer bana yo yulu matondo yo gigolo nyama omondo ngo finginga na ekolakisa yo ke nga na leki yo na esprit wa gigolo mo pamba garçon mo alenga na ba 20 euros na ba 50 euros oyoki na ekolakisa ke oza eloko to tikala eloko to yo na landaka na bula yulu matondo na bula joueur maintenant on a comme pe ko gigolo pena donc garçon mo abuli sarana e yango siko na ngi na yebisa yo omondo go finginga eza pona lapisa yo oyeba ke mwasi aza mama oza na bandeko basi mwasi ba manka ke ba finga surtout mutu azio na pasi akutwa ne lokote yo lunga muna sala na Bruxelles ozala ka sona lokote basi baza monote na kutwa na voiture na wana kimbambala wana oyeza kisoko tambola ngamo kuna obenga ngo ye wana na oseka ngo mona bi garçon nyo voiture a soni boy yo ngana defisa ba mbongo na ngi delete omoni nana ba preuve tout ya ba virement o nga
na sale la oyulu o defanga mbongo na pesa na mbongo ono soma na voiture otambola na ngwana yo sanga nde otambola na voiture ota ndo lingo za kana voiture na kama be wana déjà 10 000 na ngwana o ekota na compte mbongo a voiture na yo wana na ozelo zongisela ngango sans compter ba mbongo na ngatu o defi na sima exactement belo so na bena ndo calculer na okoka ko kangisa montant ngote oyoki nazana ba preuve tout ya ba virement on a salé la yo gigolo oyo na ozela otokelinga no na justice na la kiso moni mbongo nanga na kenda musala na la raté na kenda butu na kenda mona zo mbongo nanga yo kanisa ke osaka na pour loke ofinga yo garçon na lokota ne lokota za tene lamba na tete kena ba fête si pando kima ba fête le loko motia na munoko pour mona sokolo zi voiture na signer le contrat ya ndaku oyo ngamu na signer contrat wana na pesa ba fiche de paye nanga na futa garantie na loyer en cours pour zala ne lokote ozala ne lokote siko na ye ponga pe muna miblanda ku oyo ngamu na somba télé na somba micro-ondes na somba basani o nyonso ko banda na lutu tina ba kombo kutu ngamu na somba ngo yudi yo sombe lo te posa nuka garçon piaka jeune moko mpiaka zala ne lokote posa na 20 € fakela a moi sika somo abuli saka siko na ela kisoke omoninga yumo mona ndako na biloko na ndeza ne miblanda ku ngati siko biloko na ezo ango Neko récupérer biloko na ngai dans la zui télé mbetu na sombango yango mena kati yango mike pona na facture complexe nyama batu nyonso ba leki oza na eloko te wana eloko te ndenge oza bongo complexe oza na kaso moni muninga sombi eloko okomo lenga olanda baninga oke kosomba Oka okinda kosomba nyama omoni ona salio si pina eda wa sala omoni oyo zongisela motema mabe ndoki nyama omoni yo oko soko kande otaki na mutu no olianga toko ilaka mwasi no wana ozu kande obanda oliai déjà o déjà tire da ba sauce na meso ozu kande no oliai oko lianga te ndoki nyama omoni tamba kinzamba lala atnepse ka nzambe na binzambe mutu azo combattre ngefo bimise oza ndoki nyama de mo servitude oyaka na vina aponga na sale la kona sala mbona pe marate tous les jours tinda ngala kina musala pona yela ko mbongo lelo ko molo banango finga nanga omeka ndelo bako bomba nga yulu so meki muto obeta o Emmanuel mwana nga mibale muto ko betela nga ko bukela nga o minu Emmanuel muto ko beta ko buke o minu donc na récupérer biloko na nyo surtout ona sombela yo ona somba kina ndako o ya woluwe na ozela yo pe na dossier ya mwana wana ko ya adoption wana ko déclaraki wana na zui da courrier ya commune ya Bran na de courrier o mbila tiki pona mwana na soko dinga no toke na tribunal papa za makasi ponga na za clean na Belgique yo ndongo za bongo garçon joueur mo be muto mayuya na joueur soit disant entre guillemets na star amboka na mbongo ebele mutana mbongo ebele déclarer bana